combien de basala bazo manipuler bandimi, combien de bandimi bazo souffrir na l'église. Banda baloba ki pesa okopesa ti wapi muta pesa na ya ndaku so comme na niveau siko par exemple be conseil so bibembe ceux qui ba doter nga ngote na kowela ngote mutu mtana ministère ya yelela na te so comprendre or ebele siko bazo comprendre te bazo te ya na ndenge ya vague akola mukana ton ka ba talika ba misusu pe ba komisa ngo copie abenga mate me alinga makamwa nzambe amikotsa mingi tellement kanga trop pa mesana ko luka. Bah comme c'est peu Mosala Nzambe par défaut. Mosala Nzambe ko le fond de sa minene te ko le kabandimi. Ministère ne otengam. Kolom ki tomba kanga ka e batunaka wapi ye. Comment ba confondre ka na batuna e ce qui fait bazaki ndenge mok. Lelo ke église surtout na ta pasteur tendo otaka pasteur afin de ce que pasteur ye yo. Pasteur la lingi minene on dirait musicien te le fond des apona ba Nzambe te. Yango moni ba privilège mingi ozomona na batu ndeko na na zo biso conseil. Ebeti so libakute asomba autant de ndako asala boye azana milliard azana beta no kara tout est vanité bon mengo moko te ekobakisa mutu makolo misatu koleka ba piaker makomi bale na makamanzambe koyaka na primete zalaka suka batu nyonso poko ksesengo na bango docteur atatangati na sang so yambi mutu malade ya voyou azoba lokola boye bete tonga kotika pa tanga mingi azo sakana na tika e ami kitaka na se mutu malade atesa bolole pa bete tonga pa bika malgré tu atanga trop. Voilà, merci, bonjour mesdames, mesdemoiselles, de messieurs, les abonnés de Blasted TV. Bienvenue dans votre émission Oyo Ezoko Yambelabino Badouko Bazoko Mérité. Ensemble avec le pasteur John, pasteur Obino Boyebi. Amesana toujours côté Abatou, Amesana toujours kolakisa Batou Nzela, Amesana toujours na Nzela yalité anaye kolendi saba maman naba papa. Aujourd'hui, je suis avec lui, le pasteur John, il est bel et bien na plateau nanga ina ye de l'autre komeka ko découvrir eloko nini ya sika oyo amemeli ba maman na ba papa eloko nini ya sika oyo amemeli société au biso tozo ko vivre. Mais avant de commencer cette émission, je dirais un grand merci à la grande dame Nabenga Kaye, madame Blandine Tatala, merci beaucoup à toute la famille Tatala là où vous êtes, na papa na maman na bana bisika nyonso donc zo bino na pesi bino mbote musala nanga e benginga lelo. Pembeni à pasteur John. Bonjour pasteur John. Bonjour mon frère. Bonne santé. Kitoko makasi base kuna vraiment basimba raté. Base kuna basimba. Oui, oui nakopselo ko moko ndeko nanga. To wele la ko luka nyosto kuti na mukilité sans pour autant tout na santé na so bozo coopérer bien. Deligolo. Il est bon. Yo moko posa la yo tambusa yo fo nzote sengo ozanango na contact bien. Santé faut répondre na yo ba critères kokana. À partir de ça, ndebo kindo lukela siko yo bomengo courage ya kotambo. Afo lukela yo moko mbongo ekota mbongo yaka na ba faso ebele. Mutu musa ko fanda beti machine mbongo ebimi. Musu fa bimisa tsanzo ton action pe ko tsambongo. Musu fa kindo kumba pe a rembourser ba getu mabibi me ekoti simbo mbongo. Musu pe ka ko tele makaka bena maluba misa talubi pa mbongo esani ebimi. Siko nyonso wana ve peso courage ya kobimisa 100 francs ou te betela ka tolo ke na zuito na bongi. Yo na santé faut beaucoup coopérer. Si on coopère na santé, on ne faut pas. Quelque chose, il y a des gens qui santé libéré avant. Alors, il y a des gens qui sont pour nous. Alors, non, indépendance, on a 35 à 40 ans indépendance. Et il y a des gens qui sont avant. Il y a des gens qui sont avant. Écoutez, il y a des gens qui sont santé. Voilà, pasteur John, le monde, Ezoko Tambola a ralenti. Il faut qu'on se le dise. Il y a une épidémie. Et ça a vraiment ravage dans le monde. Oyo babengi yango na kombo ya coronavirus. Un mot par rapport à Bamakambo nyonso ezo kotumsa mokili. Et le bami déjà trop. To lobi yango ya kotumba ya koita ya kobaka. Corona eza malade ya ki bangi saki to bandi ko comprendre mais malgré tout qui se limité. To timbeli système ko fifena yango pesa la tête, kachine, sukola mabo, éviter mutu. Okoye bana mutu atatina 100 mois si yaya nani. Avo yambana na edoze bozana musika bo sa périmètre. Ce qui est le contrôle, c'est que nous avons beaucoup confiance. Nous avons propre bima bozakana ndako moko bimia ki wente soka zongi ko ela ko yamba été tantôt ko lokotango kuna pa ya transmettre e yindi esa makamoko facile donc to kobanga corona te biso ne to za be yandro mukili nyo se kuti biso na mukili ko paniquer memi ba tumisi men même so ba otikala kaka donc to za wana to zo combattre ka yango pi avenir zokini kala balobaki nini rester à la maison lelo batani malade bimite qui cité comme nini
sortez, mais soyez prudent. Et comme vous êtes prudent, est-ce que bakangi qui c'est rien? Comment? Maladie moko total lango tche pays catch partout dans le monde à chômage et côté difficulté ma casse. Ba libérer ba to ba tambola menekenge. Soko za pete okufi, soko za maele obatelami. Mais buzo ba moko te ko sala na bato ba moni be fie makambo ba moni me ba na ngulungulu. Mais ba msu ba zati lo ba zo ba likola esengwa bisengwa makamba masanga soki nini? O bakangi ba bar bisike belé nande pe ba fungoli, muso mona ba sombele bouteille moko a pousser longi pas muto bandi masolo minene ba solo batalana. Pour na flatter, pour pas flatter, ce qui est nini, de ba déguisa. Vraiment, ils avaient le moko. Bon, et Zali Tokeba et mon anité, tous privilège à Robima. Mais qui c'est mon anité? Tambola ne Kengi. Même na taxi qui est bako so na mutu vérifier. Même de qu'on propre, moi si nos propres années Kengi. Bon, ba talibanda, de c'est un peu ça. Donc on a corona vraiment normal. Voilà, les abonnés de Blasted TV, c'est comme ça que nous allons faire cette émission. Et puis c'est comme ça que nous allons, comme Messan Sabino, de vous donner de bonnes choses, de vous informer en temps réel. Et surtout, inviter dans le plateau, les gens qui viendront pour vous édifier, pour vous apporter en plus. Voilà, c'est comme ça que je vais poser la toute première question à mon invité, celui, Papa Lité à Pété, Pasteur John, Yakoye Balelo. Obengi biso awa toye awa po obombeli biso nini Pasteur John? Te na bombaka chaque jour makambo ko faire avancer mutu na vie tant qu'il longo na no wati. Mate ezana ba façon ebele ya ko édiquer. Batu bakansa qualité ya fo bimaka na église. Oui, église eza base ya changement ya passage lokola neti ambassade ya passeport ya ko visa ko kende lola. Ne peut se comprendre. Sikoyo makamusu pe mukilo ko te ya biso sans pour to kende église. Oko kende église mais ote ya mi. Banzemo mingi to bakaba profane non. Banzemo so mise ba yembe za mabeta. Soko landi banzemo mususu ba yemba ko so zandi pendo fin de constater moi pendo pesi sagesse ya mati pe consoler pété. Ils ont bactéries belé ba musicien baté ba yemba banzemo mususu ya kala. Exemple banzemo mususu na koloba. O ba yemba ka chauffer le tambola malim. Na za mama ya ban. De génération à génération. Mais bah quand on entend bah koufa mais sur taliba album mingi bima pe renya style menze mati le so mwana mukata yo ka senti ke bana kasa place ne kenge na bité ça comprendre biloko wana tu edikaka mon frère mukile sangisa nyonso comment na nyonso faute pour pesi privilège na kamoko bocholi misusuté fulu abomba biloko tu mabe ayamba biyamba mais sur ke pe na fulu ko mona triage mususu pe malama azaka na fulu mabimi le premier baninga ya fulu mais azaka na fulu na bité ça comprendre schéma base yango wana yango donc ce monde est-ce que to comme na période moko même na ba famille okokuta batu misusu na famille bazaba buriki ya bazoba ko banda na suka ti suka mutu moko bimata na diplôme na famille te mais n'est pas dit que famille on a bango tilo ko bazoba diplôme tende bazaba bolole to bazaba voyu to bazaba ndumba non bazo ki chance ya ko pesa nzela classe ya sengote selo bango nyonso nde ba mona ngo kaka est-ce que exemple pe batu nyonso baboya ko kende classe bazaka maele te non. Monsieur va s'appeler Maël mais malingé n'enchiquité. À mon avis on passe sans boy na boy. Mais na ba famille monsieur sont un peu pardon na zo pèse. Ce que moni bongo yo qui sous-estimé bango po yo zana ba grade doctorat. Mais tant on coûte bango beaucoup ten bozo sur le monde qui non ndena kanisa ki na kuti pe boyité. Na mona famille ba illettré. Mais bazana ba talent o e bata manzamba cha bango selo makabondenga tshela mutu na vie. Garçon au monde tina te ma pesa vie na balle. Bon comme le na balle ngindi ko le comme ta si ba classe beleti na université. Na lobité na peska ke tala nyonso bien au mona mutu mususu fi moko betina te mawatro akola mama na ndumba depuis bon mwana kinduma na tanto ya koloka kinduma na tanto ya nzala ya ndako akobeta libanda te po baliaka mabe abeta terminal solo ki to souffrir te mais au mona kana ah fi penda ki to ko bechel or nzala zan bande ko malonga to boko pese 100 francs ya lipa atali ki to ke zotu lo babenga kena baninga zotama 100 francs ya lipa na ko mi pesa wana akumpe chel. Et là, tu vas dans le ko mobima pe ko kilibela. N'était ça comprendre. Si ko fi na le ka cheli ndenge mona kena kindumba est-ce que vi na tkali ka bon pa ko suka wana jamais. To mona ba cheli ba banda kindumba banda bo mwana na muta de vierge ya bo sana. Mais na suka bala libala alliance o e kamusa bato basi vierge bazo ngote. Opportunité ezalaka biso to créer kangote. Biso to tala batu na misu pour na sous-estimer na ba qualification vinande to kanisa. Or c'est le plan Zambia bomba biloko mususu e surprenant vie et ya na nzelo to kanisa te. Comment muto yo azokende ville na nzela Zamba? Mais à combien enfants mutu ka prince? Et peut-être ça comprendre des schémas. Calcul compliqué base retourner mais action réelle. Donc yo kaka vie tala na misu.
koya mukili biyaya te yaka mukili na poso batindaki oya avant tobima mpe bamama na biso so toya mokili mpo ngai na toza nzoto moko bato tu mindele bato mingi banani bana biso tozalaka nzoto moko makolo mibale maboko mibale mutuna mabumu nyonso eza lokola biso tu varezi moko me na terrain mutu na poste na ye neti namona lesi nga namonaka la plupart ya banimero 9 bazalaka mingi na États-Unis continent Amérique ebomba banimero 9 babiter bangindaka va baafricain babiter aviko donc bande bakumbe kuma na marquoir yo mona tek ba américain ba bebisa ba bongisa bakumbuka na marquoir ba les premiers monde ba marquoir so aussi ba médiateur qui toko na Europe ba kabola ba na timbi ba lingi dispatching tela communauté européenne n'était sans comprendre ba distributeur ba demo ba rafi tout so aussi ba latéral ba kata comment passe bien Asie n'était sans comprendre ba Chine pour on peut ba passe en Europe ko ba bonga mais ba rapide. So aujourd'hui pendant ba défenseur ba dégager ça ba ko passe Afrique. Bi dégager n'était ça quoi. Et ya na gauche tout, et ya na droite tout. Eh bongi ça gelongba yo. Ah za maman na service ya moni ketala. So moni défenseur a chebi azambamba teti même l'entraînement yo ka tabuka trop. Biso ba africain. Donc africain na so pendant makambo so yo kinga kitoko. Au moins en Afrique, un Africain on peut se conseiller à Tatangatina 100. Azana complexe moko ya visa ye moko yeba. Voilà, Bino Baye Bolinga Pasteur John, je pense que Bolinga teba interrompre Pasteur John mais Bolimbi Sanga oeza mutuna eye, je peux pas coller kisango bongo ça pour autant na tuna pona respect na pesa kabino. Pasteur John, Nathan o ya confinement, ya coronavirus bakangi be église na profiter. Les gens bazo sala ba interprétation ebele par rapport à la prophétie ou bino ba homme de Dieu bo pesa kabat que non ma sœur keba na butu boye bandoki bagoya mais coronavirus est sali au moins toqué déjà au-delà de 3 mois l'église eza ko kangama bandoki pe baza na pause bazo lokate ou bien ndenge nini yo lokoza mosali na nzambe ko lendisa bana na nzambe nini omoni makambo ya mon frère kozala mosala nzambe eza te kopesaka nyonso mpo mokili esali besali boye vrai mosala nzambe alandaka oyo epesameli ye aloba donc kozala omoni basala nzambe babengi bango nyonso basala nzambe mais motu moto aza na rôle na ye donc ndenge département mokili eza ndenge département basala nzambe eza ntango balobaka baministre basangisaka bango nyonso mokomona ya hydrocarbure neti bamondo musa omoni ya ba budget ministre mais ya budget ministre mais ya on comprend tant autant ba ministre bango tout comme mon ministre mais chaque mutation na rôle ya portefeuille ya wapi ndenge basala nzambe baza donc bas église non mona kawana okomona 10 églises bako sala ka même yembeli na ba synthétiseur na tandeli baban mais chaque moteur ya tele magazo te ya azaka ka mobenga ministre de Dieu mais azana likabo nzamba bengela sala mabesi koyo ya bandimi balandaka batoyo aza mosali ya nzambe abengama na nzambe azoteya batu me oyo pe batindi ye te lokola asalaki na nzambe asalaki na ye jeudi batu bamonaki bandimi ata likamusu nzambe alobi na ye nanu te asala malgré to aza moteyi yaki koformule na ndenge na ye abengisa bino mpo lokwa azalaka na nzambe akosalaka non naloba no par amour vrai mosala nzambe azelaka ainsi dit oyo ayoki vrai nde atransmettre mpo erataka te mais mosala nzambe ya audace nde mabe kosalela nzambe totindaka nzambe te aforce makambo na makasi ye nde atie yo zela ye biso makambo kosala osala exemple role na nga soki eza toli ya pete nateyaka bino boye ndenge eza nazaka na angle oyo na angle nazolobela oyo akoyoka yoki oyo aboyi afandi donc message na ngai yango oyo nakodeborde teke lokwa namoni kote ya ekune comique boye na boye nalanda nasangisaka nga moko 4 non c'est faux comment joueur po atiaka bi akomasi kokangisa koma médiateur akenda poto mais terrain moko non sala roro okoki kosala moi rôle ya moi kokita moki okangisa tanto soko moni ke bozo mener 1-0 match nge sila nakitaka pe nakangisa meneza pe na attaque wana okomi komultiplier ba mécanisme selo grâce nzamba atiela yo lelo yo soki nde nazoteya soki komi na niveau siko par exemple be kosekisa bibembe soki badote nga yango te nakowela yango te mutu mutaka na ministère ayelela na te sozo comprendre or ebele siko bazo comprendre te bazo teya na ndenge ya vague akolamuka na ntongo kaka batalika bamisusu mpe bakomisa yango kopi abengama te me alinga makambo ya nzambe
ami kotsa mingi tellement kanga trop po mesana ko luka ba comme ça peut mosala nzambe par défaut a uma une église ba saint batali bitinda nyo sakendaka surtout tali pende modèle zaza mosala nzambe moko vedok au moins nzambe asi une intercession komba ba ba pangusaka tout au senti pende que on église alingami trop pas ba pasteur so ba pasteur ba yokani motelo ko la umeli a modérer peut trop to comme ça kaka pasteur bangonde ba tcheye nzambe bengi ye te n'était sans comprendre baza tale belé na RDC au moins na baba na bino église ko za 6 bango baza 4 ba China ba passer ma benga mate siko ba tuwana ponzamba sepela na epe agréé il faut mosala nzambe pas pointer ya côté na lignée aza mosala nzambe ya vrai pe nzamba considérer maloba na epe makasi pour agréé sinon te obima lokola geyazi oyo abima ba panda na mosala nzamba solo aboyi ko mbongo ya patron na te so comprendre ayaka bikisie anga pesa mbongo ya boya bitin to kozwa te yaki afanda muta mbongo penza totika kende on comprend basala nzambe wana bazati lelo ndeko nanga ebele na bek na so bano par amour que abata misa mosala nzamba solo ayeba yaki akikosani batininga na zwa tant ba pesa pas zui mosala nzambe ko non komanga na boyo zui e malana ola kelema ozo comprendre ti abela balep moni combien baza bazo sala ya bongo mais na lelo bazo bela balep prêter mais baza déjà ko dérouter bazo bebi sabino bo s'aimer combien de fois bo pesi na église mususu boko pesa te batungisi bino na geazi mosala nzambe ba chena nzambe te maeko na te so comprendre na zo bano vraiment mosala nzambe benga na nzambe so sali premier gaffe il fait tout quoi et que ba et reprocher alors ba et que ba alors mon danger mon culpabilité bouton là la te il faut tout bela mais ba il y a faux ako bebisa na mateta bebisi na yola bebisi wapi pe ako signer ce que yindi apanza pe ma église nyonso na malobana mabe so iba timbeli mabe na ye kaza passer mo refesa si ko pambata manasa ko bata orami bomba ke ngama mo abe na ngere refesenga abando ko tasko na peja on ngako salir basala nzambe nyonso faux so timbeli ka bo déjà faux na bano makambo par amour donc baza tale bele balie pe bambongo batongi bandako na komba nzambe nzamba bengi bangote ou be bazala ki na bazala ko ba pona lo bana crédibilité ko pesa bango moi esengo do ba lokola ba Saoul arenya ki na ye mais nzambe mutachaki yete ba tunde ba pona ki par na te so comprendre tala David ba pona ki na vérité malgré tout ba gaffe aksa ki ba gaffe le ki minene na te Saoul aboma na mutu moi c'est mobala ba taboma mais lokola azaki na nzambe pe mawawana ya souci ya ko ba e kanga meta bengama camarade ya nani ya nzambe mais tala nani comme toi totangia nani Saoul mon frère tala Saoul ba gafa sala ba sala nzamba na baza combien amon babi na eboma nyonso ya moni bangomba mina habité o baza bien fona bomba bango pona boy combien ba sala nzamba bazo manipuler bandimi combien de bandimi bazo souffrir na l'église banda baloba ki pesa okopesa ti wapi muta pesa na ya ndaku akolia nini muta pesa comme piaka na tango na église o lokole makolo lipambo na bino eyoka na raté nzamba yebi bino te chaque bo prière mabe mais yo muto prier biso nyonso comment yo biso que to s'aimer to bonga tant to s'aimer lipamboli eyete or vraiment ça la nzambe so nzamba tindi alo balikam so ko lobi le pam un jour bo pianga raison quand église o monaka moko témoignage ko yapo etinda ki aloba le loba église komi ebele ba faux pasteur ba faux prophète ba bimi atana ba radio na ba TV na ba wap bazo manipuler esprit abato tant bozo ka likola présence la ko luka mbongo bindima ndima donc comme lokola ba mbikudi ya ko bata mana simegli ya église baza tale bele na job so vérité ya moninga première église nga motema atana zaki frère te atana zaki pasteur tata zaki nanité nga polengi sanga yo sakana nga kokoma na ajo kokolisanga yo kanti fufuna manyoko ne bombanga mawanza mende kolisinga na te so comprendre kokola na ngesa nzambe eza mutu temps et bele bale ba soso kolekanga keta ba on a cercle ya 20 akota kata ndunda na munoko te dendo na ba soso donc ngombe na ngombe so tali ba ngombe ali ba ko sa ferme mais akota mabela 20 nga so tali ka mutu moko tala yo nga ngana taba to ndenge moko na lia matiti na tembe mais tire lo santé basi donc côté wana ndeko nanga bakeba na nzambe so babenga mite bakende commerce nzela mai
Pas qu'il y ait commerce, Nanzela Mai, les enfants de Dieu, je pense, Bozo Zwapar, Nabino et pas ya Pasteur John. Pasteur John, na même rubrique Oyo Biso Toza na yango, na logique Oyo Tozo Kende na yango, Pasteur John, naza na besoin na meka ko comprendre. Na ba pasteur yango wana, finalité na bango etumbu na bango, mabe na bango ekoki kozala nini na temps de la fin Oyo Biso Tozo ko poussa na pembeni na pembeni. Te mabe balobi boy. Malamu na mabe batike kola nzela moko. Na suka ndeta mba ko récupérer ekoyebana. Ndeko eyana muta leka boboto lokola nzambe te pe boboto ya nzambe kutikala kozala te ata oke wapi. Nzambe naba atumabe naba tumalamu atala bango ka boy. Kutu oko comprendre te batu mabe apesa bango privilège ya kozela bango par rapport à batu malamu. Na bité so comprendre. Donc il y a ça lokola mutazi ide nga penza lelo na okendo sala dégâts. A kiti sele sous ma pamboli ya ko poussa dégâts no kende liboso sele tension motema na yo. Na te so comprendre. Nde sikoyo au mona ba oya vrai ba ngana prière mingi mais na tambo na vendre mais comment nazo zoate. Oza déjà ya paro ya ye. Ko landa lo enga bato mukilité po pambola mia wate. Yo za na bénéfice esilaka jamais. Kolonda ku soki ba paya basa. Omoni mana kolonda. Soki feche ye. Batiaka mingi basa na mbele pa ba paya. So on remarquera bien. Ba kolonda ko balera mingi na nzungu to na simanda. Pourquoi? Bomo na mabenda, bomo na mabenda kutenda ko ya bi ya bino. Sangwanda ko memango libanda te. Ba paya ndefu bazwa sani ya mbele po sangwanda ko kene malamu ko ba ndako wana to leki bien. Yango moni ba oya nzambe ya vrai. Atazo souffrir soko za moteur lokuta opesa bango faute. Ba pambola marote po ba benga na libabe non. Kolo mo kilabi ke bango de be yandroit. Lola mapambo libo mengo barate na mukilo ata bamoni bango pambe bomba ni bango po seko na seko bakorinyeka na bomengo wa wana na mukilo ata ba souffrir bobete bango karaba za yanga bino nde ba debita batu beko ya fecha batu boso ba plateau alusu na prière mukeme na ngindi ebele yazuma nango bien plateau alusu oza mopa na suka okokendeli felo mais kinolo bonheur tout parce que ba oya ye ya vrai apambola mapambola matebini boko chola be yandro na suka boko kamwa e obima liko alisolo e bimaka na tango ya Jésus moko alobaka nini so ezalaka muta mukitongo bate afondé Jésus moko auta lola beta lisolo Lazare aliaka ba miette o ekwaka na sa mesa patron Lazare wa sekwaka te baba ndeko lia ba miette mesa alobaka nini yazaki mutu malam azolia kutu ba miette mesa mvwa mutu mabe même patron tango ba kufi o wana ke lola wana ke life du felo alobini e côté na za moto bozo ata mai botiela ngana musapi pona na mera babini na mukilo zaidi déjà na bisengona na yo ye lokola nyoko maki awe komi tourna na ye nete so kompa soko landi makambo facile yango moni ba privilège mingi ozomona na batu ndeko ngana zo biso conseil ebeti so libakute asomba autant de ndako asala boy azana milliard azana beta no kara tout est vanité bon mengo moko te eko bakisa mutu makolo misa tu koleka ba piaker makomi balé. N'est-ce pas ça comprendre? Est-ce que ceux qui muta comme milliardaire, ceux qui attendent na 1 kilo, de 3 kilos pour kobonge comme une comme belé? Non. Ata le bilo ka lixiti na 100, ceux qui na 1 kilo, ceux qui ka 1 kilo. Mobola ta le ka pia kala la kanzala sangatina. Est-ce que et on comprend tout le bawana. On est sûr que nous basel nzam mon frère na ko sauter. Kolenga kate pona makambo a vie. Batu ba comprenant mabe koza na nzambe za privilège extraordinaire otikala kozala ka te pe kozala ka te kolanda nyonso ya farfole so pesa ko le sengolo ko za danger tete eza lo moni mukili makamusu se mukili so kozolula ngolo ko soso na moto talaka muto apimelo soso na koza na susi nete ko apimeni ngana lilanza zoka kabiloko wana soki eliami penza te tikali ko malobe umena nzungu ta 2 jours ndenge ndako bebe bimisaka solo ndimate ke soso adondora tanga kiteki na moto sika saka lolendo. Donc moi comme kangizo le mebilo quand comme ndenge nini o comprendre so ndenge lo kuma makambe bele to mona ngwese ngona suka ndeke ndo pola ke bana vie oya zakana nzamba zelo la or oyo ba lokoti ba ke pitango na moto or soko tena moto na pesa ebe bande zo bimisa su kongala mais ba lokuma batumsa mukino zo mona ngo zo ngengezo ko ba chenette moko ya ngwanzu tiango na moi makasi o mona yi e indi conseil na pesio kolenga kati tambola na bankende côté ba cheliyo conseil mususu na kopesa yo moni vie nzamba bomba batu malamu na se ya difficulté po bochaka te nzoka bata ko récupérer bango nako biso boy
tala bato bana hôpital soko yebi to kanzo kwa za libabe ko leka yonanga comment mutalekisa vine na hôpital babi nzoka nde kozana kati hôpital eza ba secret privé o nzamba tchaba tu pa ebike effet ya passe kanga minga zokufa nokite ko yeba ka nzambe ken hôpital ba yeba ka nzambe makasi pona ko banga liwa or na sako banga liwa eza pe privilège ko kota lola c'est pas kufia koti lola mais bato to zana santé normale quoi tabate yo Jésus rondima yesu yo ngana bomi nzoto na kopi nange simi na zimbongo na sepena bandumba te na kende bar te na sa tapage te tala ventiler oyo o remarquer bango ben poli ba respecter batu mingi te ba ganti privilège bazana ngo tim ko ba kokufa attendez ba latra bibembe na bango drapeau ou bien ba honorer ngo ba kena métropole batu ba 100 millions ba faire retonde bilamba sika ba ganti bomengo tika na bank a corrompre ngo ba ange po ba kotelo la ya ofele tokei toza tota so ba kote binolo la fraude vie batu bachaka kolinga kokufa toza na nyongwa nzambe mama na mankate ya 100 francs okofuta ngo ebele yo nyongwa nzambe atetekele ya 1 franc luko libéré nyongona yango papa zala l'aise so kena nyonga te ya 1 franc okopianga raison awa ndeko kobeta kalikila kovanda mokili mingi te tala h tokomi nango tokomi na ba demi finale la vie opolo longwe netinga matongo matame tetuki elonge bande okita na kotia le fundo na mokili ya nini dans 30 à 25 ans on a longwa mukili soki 40 ans siko lolendo ni kopekisa ngana sambela nzambe likolo bomengo ezanga tina na force kana munko na zora na komi bien nzambe pa bomba ngana umeleza bomengo bandako babilo ngana liate no tshebiswa kokola nanga eza grâce à nzambe po so tali ba côté na lekele la manka ba risque on akuta nango fakinde na kufa so tali munoko nanga ikota ka kutu soso te na kosa ba 6 mois na lera soso ya rare pe abibamba munoko nanga matembele ndu nanga ngana ko finga tabata nanga na tabato za régime moko nante so comprendre mais c'est na komi lelo nzamba linginga ningi rotina ngana pengwisa nzoto nga pona ko sepesa bato na kena ba manka jamais na ko traiter nzambe te ata na bonga te na ko pesa respect ka bomba nga komisanga mutu merci asala nga ngando te asala nga nyoka te asala nga tabata asala nga balani te asala nga na compte bato lo baki asala nga na lilingi na ye na ko zanga na ngata bo choli lo na sisi match tisuka na ko lata médaille na tchena nga bina match te mais na suka na lata médaille yon ti batutu ba tsa bango mede ba tcha bina match ke ba yo na mona mutabanda photo match ta kota na 2 minutes mais na suka zota mede pi ba pese mbota lukumo participer na jeu njo to wika 2 minutes apa biso ba oyo trokota lola te na fa te na lola ya ba carotte na ko pa bramu te na ko zana ngana bibwa ya lola ate zotanga mai mena na lola na ko pepa mena na lola en tout cas wana base on comprend nga très bien na opese ba schéma périmètre soko yo kinga schéma ko sakana te to na lero kengela temps ah je pousse un tokomi na kurbi la suka ko cha vina spectacle te lere koki karaté fait du monde zoya ate komeli ba tutute ngepe ko komelanga na taka kitaratala ah je kei mande fa pembe bando bim elonge bando tengam tozo kitana rond point ko betela ferme kilipona nani baba kanga mukili kachi ba memango na mutu ba kitisa malembe sa ba simbisa bango sakana ah wa okoko oyeba na bite so comprendre ndé yango base à vie donc ndé yango keba na vie on quand même on a le bawana donc il faut ça l'attention kengela ba périmètre tambola malembo mona bisengo ko wela mukina mutute oyaki nanani po wela nanani obima yo moko batukutu ba yema pasa ba sona repona bomengo te bongo yo mto ya yo moko na te se comprendre tu as vie à l'aise forcer na place limite ba tchela yo esuki ko déborder te bato bakantara soko bongi te ndo rupama na lola nana kosi yo biso tubikela manzambe pesa vino esengo kokisa kimia esengo na valeur nzamba pesa yo okozanga tina na bato nyonso mozana mwasi moko na bana bakopesa respect papa yeyo mobai nanga yeyo suka wana okozala zoba libana meshibino bapesa ko valeur otango tanga te ya zoba zaka na famille te tout le monde titulaire na vie na ranti yango na base nzamba pambola biso nyonso. Voilà, Nzambe apambola biso nyonso maloba ya pasteur John, mais avant to kabonana pasteur John Lova permettre ngana tune question suka. Na tune question suka. Tout ce que yozo sala, ozo édifier bateau. Okoki ko sala église te. Ou soit lelo si un pasteur azu yo lobité na moni ba mateya o ndenge do te ya na ba télévision na ba itando ike na biso ebikisaka bato emema bato pe na kobongola mitema yaka koma assistant na ngatika côté ya na ba télévision réaction non ekozala nini te ekozama be na benga mana te mukili mobimba selo ndenge kenda
tolea pete sans église mais naza na bandimi koleka bato bana l'église na beti ngo toloté tolea pete ça suivi partout côté ba tiaka ka céda tolea pete et ça la audio visibilité et ça kana bato plein lelo tous les 5 continents na lingala kaka na nkutu ba décortiquer ngo na français na anglais te na chinois peut kanga na mindele na lingala kaka mais lelo résultat positif mais so tali mutango tina te na makamanzambe ko yaka na premier te zalaka suka bato nyonso poko ksesengo na bango docteur ata tangati na sang so yambi muta malade ya voyou ya zoba lokola boya bete tonga kotika pa tanga mingi zo sakana na tika e ami kitaka na se muta malade ata sa bolole pa bete tonga pa bika malgré tu tanga trop mosala nzambe ko zana lofundo ko pesa minene to ko leka bandimi ministère ne kotenga kolom kitomba kanga ka e batuna ka wapi ye comment va confondre na batuna e ce qui fait bazaki ndenge moko lelo ke une église surtout na ta pasteur tendo otaka pasteur afin de ce que pasteur ye yo pasteur alingi minene on dirait musicien te le fou des apona bana nzambe te to mona ka basango mabe pa mama to imiter ta comportement na bango so moni sango sapata makasi sango ezaka sandal veste na makasi ka bubo ba comme Marie à toi Jésus voiture chère sango ezaka VW est-ce que doublera Prado te bolingi le fou du trop au moins mosala nzambe tellement le coup memati bazwembe la nzambe o apesa grâce bandimi ozo bomanzoto na kobina tala emoko maboko ya boy ndire PDG na nzambe ba partenaire à lola donc basaka mukilinzela moko donc il faut mon na sebisa yo et so mon église passer so betambo ka boy non bataille bima kende ngam tuna bisi yo c'est un escroc so yo kinga bien c'est un escroc ngam na biso un escroc na biso nini ene escroc so moni passer baso binde na nzambe na église ya sakari yemo ko so beta maboko on est na chat oya boy ko tarma ndimi lokana aigle maman escroc passer ke bita bimaka na bandimi tala on a le bano clair soko yebi grâce uta na nzambe so ba tienze mboko ta te ko sa motei et ya donc faut na bine là na te so comprendre aza suprême autorité à haut niveau koleka ba konza mukili ku so ke tale pa pesa ta $5 tantôt ko pia ote quand des fans de lipa mongo chata lokoliko lokolote olinga to fa opesa mukonzi moto to tsima bona poche so zana mukonzi ko bongisa nyoso patimbela ko na respect so ba konza mukili bazanga tina ba na respect makasi bongo kolo mukili mais yo muta pesi yo gratuit katamba muto so muta sambela katata bananga na pira nanga mabena ko beta mboka ta malembe po na mona bonheur te yo muta pesa o grâce o ba tutuba yebi yo pona ye bine na nzambe oka kutinda ba tulere nyoso na lera kubina po ba ozan oningi nini tala satane nga tombokisa lola bango na bana makama mike be église be token manka bikenda kendo koyeba mukola suka na pasteur na bino na lifelo boko tombokela l'église to pasteur to lola okoyeba boko bima ne loko examen d'état na bino na ba koliti na ba yemi na ba modérateur pi na lifelo na ko banda bagare na bozo sika bino tu boko tombokela pasteur to boko tombokela moto to lola to satan ekoyebana. Vraiment, ça m'a pas merci à toi. Merci, voilà. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, Madame Blandine Tatala, est-ce que au moni pasteur John Lité a pété Bolinga kaye mingi, Boluka qui est mingi, Bosenga qui est mingi. Donc nous sommes là, nous sommes déplacés pour tout le Kamoyeto Koutananaye, pour tout le Kamoyeto édifier Bino ensemble avec le pasteur John. Vraiment, ça n'est fini pour aujourd'hui, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Abonnez à Blasted TV, abonnez-vous massivement et puis beau partager le lien Oyo pour na être banananza mais pe bazo part na bango tozo donc tosu kia wana pasteur John mais non c'est juste micro suka pour na dernier mot peut-être à cause de la eloko mobwe akoki kolobela banananza mais puis na comprendre était pasteur a bandika ka émission sans pour autant à prier peut-être pesa ndenge nae donc mot de la fin nae plutôt kabwana témoin de faisant ngabino mingi chaîne na biso ya Blasted TV, vous abonnez massivement. Nous avons makambo eza sérieux pe base. Na lela bino tout mokili mobimba to la pete base. Lelo tala mutango to la pete sans église mais monde entier bouger. Na betela ngo to loteke na ningisi pona lokumu te. Tozo zonga sa ba idéologie mutu to zonga na nzela malobe bimi nanga me biso tuto ba kolo nango. Salela dossier mona bonheur ko nga résultat. Vraiment na ngabino mingi na pesi mbote na ndeko nanga William Manona na Strasbourg. Papa na 14 gosses. Na pesi mbote na Yemoko Mimel en Afrique du Sud, na pesi mbote na couple nzinga sukid na Caroline du Nord, vraiment na pesi mbote na Lola Grâce de Rocha na Belgique, na pesi mbote na bino nyonso obolinga tola pete na bi partout, Marco Bossi sans oublier Amina Makamba aux États-Unis,
na lela bino tout makasi vraiment nzambe apambola numéro nanga 084 75 18 112 Zino ça fait la double nationalité basse oya bino yango wana vraiment na lela bino tout fort botika na malamu na pesipe cameraman na biso Lova bambote belé yo moko pesu ndiko nanga tadingala pa bambote belé donc vraiment bo s'abonner massivement tozawa ndé to tel épisode mosus bo ressentir car tu la pété yango ndé chez moi. Merci Lova so moyens ali kabolanga awana pasteur John to kutana na pasteur John mukolo ezoli koya so ba soki ba news mususu ezali to koya ko luka pe to luka meto solale. Merci à toi madame Blondine Tatala pour la confiance to ça Moussa la Blasted TV, une nouvelle façon de faire les choses. Merci hein.